Chers téléspectateurs, téléspectatrices, bonjour et heureux de vous avoir nombreux devant vos écrans en train de suivre l'émission Au cœur de nos cœurs. Le numéro que vous suivez aujourd'hui devait précéder celui que vous avez suivi, mais hélas, car dit-on, la technique a ses caprices, raison pour laquelle aujourd'hui nous recevons les concepteurs de la dite émission afin qu'ils puissent nous expliquer les buts et les objectifs de cette dernière. Bonjour Papa Fabien. Bonjour Maman Laurence, bonjour à nos très chers téléspectateurs qui sont vraiment disposés pour nous suivre une fois de plus à travers notre émission Au cœur de nos cœurs. Nous rappelons notre public que notre émission, c'est une émission bilingue, raison d'atteindre le plus grand nombre du public. Papa Fabien, pourquoi cette dénomination Au cœur de nos cœurs? Merci une fois de plus Maman Laurence, comme nous le savons, au sein de l'église kimbangiste, nous avons un grand nombre de chorales. Donc, le cœur, comme le premier cœur, c'est comme le cœur de l'homme qui résonne, le cœur de l'homme qui garde le secret. Le deuxième cœur, c'est l'ensemble, un groupe de gens qui chantent en chœur. Donc, comme nous avons l'habitude d'appeler les chorales. Donc, ce sont des chorales. C'est une émission qui traite le sujet des chorales. Donc, pour entrer vraiment en profondeur, sonder la profondeur de nos chorales. Voilà la raison de cette dénomination au cœur de nos cœurs. Donc, le premier cœur, c'est comme le cœur de l'homme. Le deuxième cœur, c'est l'ensemble, le groupe de gens qui chantent pour la gloire de Dieu. Mantondo mingi Papa Fabien, bandeko balandi, toza toujours na bino elongo, natina ko expliquer maema tindi ete concepteur ya émission eye apesa yango kombo Au cœur de nos cœurs. Et puis ko expliquer nini o esengeli na biso kosala natina ete bino boyeba kosepela na yango nde na yango toti kolanda ona nini ebengami bongo Au cœur de nos cœurs. Donc na kati ya lisanga ya bayembi ezali kosangisa un groupe de gens bato wana ntango basangani bazali koyemba ezali te ke ndenge tomonaka motu moko azoyemba wana se chanter en solo mais oyo ezali na lisanga lolenge moko tokozalaka na masanga na biso. Papa Fabien, tina nini ya émission eye? Donc comme nous disons en français, les buts de cette émission. Le but de cette émission, tina ya émission ndenge totoloba est au cœur de nos cœurs. Donc na kati ya mitema ya masanga ya bayembi na biso, na kati ya mitema ya masanga, donc kokota vraiment na âme, na profondeur, na mozindo ya masanga na biso, koyekola histoire na bango tina ya koyeba bakora nini oyo évoluaka au sein de l'église kimbangiste. Parce qu'il arrive des fois ma confusion ezalaka chorale oyo na chorale oyo bato mosusu bakanisaka ete chorale oyo yango kaka chorale oyo tozwa ndakisa bana nkamba oyo bandeko bautaki kolanda soki olobi bana nkamba bamosusu bakanisa ete olobeli chorale ya Yerusalem. Soki olobi chorale ya Yerusalem bamosusu bakanisi olobeli chorale ya Ajax. Na bainterieska nyonso wana confusion. Donc awa émission oyo ko permettre na ba téléspectateurs na biso bayeba ba chorale oyo eyembaka na centre d'accueil, bayeba ba chorale oyo eyembaka na nkamba. C'est ba chorale monsieur na centre d'accueil na Kinshasa pe bisika monsieur ezali te tel que na Europe toza na chorale moko babengi chorale papa Kisoloke, chorale Kisoloke biso na Kinshasa chorale wana ezali te. Un jour tokoyeba ko approcher bandeko wana bayebisa biso chorale wana ekelemi ntango nini banani bakela yango évoluer ndenge nini mpe bazalaka na paroisse nini. Voilà raison nini bakela chorale wana. Et pourquoi ezalaka kaka namona yango ezaka mibali ya? Bien sûr. Donc ngai na yo en tant que représentateur représentatrice ya émission oyo
tokoyeba kotambola, tokoyeba kobenga, ko approcher bango bayebisa biso. Donc tina ya émission ezali puite tolobela penza makambo etali ba chorale na biso. Merci beaucoup, Papa Fabien. Est-ce que vous pouvez nous détailler les objectifs de l'émission? Les objectifs de l'émission, c'est pour redonner la valeur à nos chorales. Maman, Laurence, j'espère que tu le constates bien au jour d'aujourd'hui. Il y a un vent qui arrive au sein de l'Église. La jeunesse commence à prendre le goût de chanter en solo. Chanter en solo. Donc, un vent, il y a un vent. Donc, mon pépé. Mon pépé. Mon pépé, mon koboye, avec l'évolution, il y a technologie, il y a la facilité. Et tu moutou, attends un dako, bah enregistrer, bah traiter son, et bah publier une zembo, et les consommateurs commencent à consommer. Or, tu as dit que bunga mouké, na lignée, na éthique, il y a l'église qui m'engiste. Qu'est dit l'église en matière ya banzembo? Ntango to yemba ka banzembo na biso et ko yemba mandenge nini? Voilà makambo oyo toko lobela toko luka ete tozongisa à travers émission oyo biso toko zongisa te. Mais ba kolanda biso batambolisi na kati ya lingomba bayembi bayembi batambolisi biso nyonso tomeka ko comprendre lingomba toyekola lingomba na matière oyo etali nzembo ndenge Papa Simon Kimbangu Kiangani alobaka na biso ete biso oyo tosalaka bato ya libanda bakopie biso kasi biso tokopie ya libanda kokotisa na lingomba te. Voilà les objectifs ya émission na biso. Non, Papa Fabien, nayoki oti koloba que avec la technologie, vitesse na yango mokolo malilo, mutu aza na facilité ya ko se faire enregistrer ainsi de suite. Que dit l'église par rapport ya makambo tozo komona lelo mutu azo koyemba ye moko se faire enregistrer bande malingomba et puis à publier. Lingomba na biso ezali koloba nini selon l'église? Est-ce que ezali mabe ko chanter en solo ou bien ezali nango mabe te? Lingomba oyo ezali église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu. Lelo ezali kotambosama na Papa Simon Kimbangu Kiangani. Siège international ezali Nkamba Yerusalem. Parce que nous n'avons qu'une seule église kimbangiste. Église kimbangiste oyo etambosami na Papa Simon Kimbangu Kiangani. Elobi biso tokoyembaka na masanga. Biso tokoyembaka na masanga ndenge yango ebongisama. Toyembaka en solo te. Ete mutu moko boye asali sepeli ya banda koyemba na ye moko non. Autrefois Papa Simon Kimbangu Kiangani abenga biso batambolisi parce que nazali moko ya batambolisi masanga wana. Abengaka batambolisi si je ne m'abuse pas c'était en 2014 na centre d'accueil na résidence na ye après culte. Ayaki pour faire observer biso makambo tozoloba lelo. Et comme komonana elingi komona nde tozozali ko changer moke doctrine na biso. Doctrine na biso elobi biso tokoyembaka na bakora. Donc en cœur na masanga. Peut-être ce qu'on permettre ngai maman par rapport à temps d'antenne oyo ba pesi biso. Omoni lutte moko Tata Simon Kimbangu ayana ngo na mokili ezali pona ko longola eloko Satan aluka ko tiakate na ba. Kate na mutu oye moko azaka na ngo ye Satana azali kolo na lolendo. Or mutu azali koyemba ye moko ako zala exposé. Akokoma na célébrité moko boy. Akokoma na végétarien moko boy. Esika nyonso azoleka bato azali kotia eka. Tant bato azali kotia eka akomi beaucoup plus influent. Tant bato azali kotia eka et azali kozwa pe orgueil. Or balobi na biso
l'orgueil précède de la chute et la ruine. Ok? Tant que mutu azali koyemba yemoko, koluka ete un jour akele ko se produire na basale mythique public ye ba betele maboko bazokumisa or biso to yembaka pona lokumu yawe nzambe na biso. Voilà. Na motuna na otuni soki ezali mabe to malamu koyemba solo. Merci beaucoup pour nos détails ya solo jeunesse ozali kolanda biso tozwa conscience pamba te jeunesse nde ezali espoir ya lingomba lolenge moko bazali kosenga na biso ete oyo tokotisi na lingomba tobimisa oyo ya malamu oyo biso tolongoli tosala nini tozongisa yango na ntina ete doctrine ya lingomba na biso ezala toujours en place tosala te lokola lingomba ya mormor ndenge papa ajangi na kuntima ayebisaki biso yango babandaki kolongola mibeko moko malembe nde suka nango oyo eyaki ezalaki bongo chute biso toza na posa ya chute te tozali na posa tozala toujours tête haute pamba te nzambe na biso bapasi moko kimba onkangani azali toujours likolo akokitaka na se ata mokolo moko te biso mpe tozali nsima na ye na ntina ete makambo nyonso ezali bakozala toujours na esika na yango. Papa Fabien Mingi tozali mituna bamituna ebele surtout soki toye na centre d'accueil biso bahabitant ya Kinshasa na kati ya baparoisse tozomona toza na chorale des dirigeants la grande chorale des dirigeants koreki jeteki ezali bagaki mpe komi jejeki ezali tozomona mpe chorale bolingo bisika mosusu ainsi de suite mais soki toye na centre d'accueil tozomona tokomi na bachorale ebele ezali kocreye confusion ndenge bouti koloba yango est ce que bozali na idée ya chorale presque ya lingomba mpona koénumérer biso yango tozala quand même na connaissance na yango. Voilà la raison d'être ya émission. Raison d'être ya émission yango wana biso toza ba journaliste biso nde tokolobisa bato nde bakoexplike biso tokobengisa les concernés po ndenge tozalaki na bandeko na biso ya bana nkamba malgré tosilisaki te pamba te profondeur ya chorale wana ezali ya kosala pendant 30 minutes 45 minutes te ndenge tosalaki yango wana makambo eza mingi na couloir bayebisaki biso te histoire na bango eza molai bapromettre biso d'ailleurs que bakozongela biso po ete tobeta soso histoire na bango. Donc à l'heure actuelle à ce stade toza na impossibilité biso po ete totanga chorale moko mais toyebi quelques chorales tant tokobenga bachorale wana nde tokoyeba ke oyo nzoka nde bango nde oyo ndenge tolobaki na ebandeli toza na Yelusalem toza na Exlopore toza na chorale bolingo ndenge olobi yango tozokomi komona lisusu chorale ya Apaki tozali na chorale ya Ajax chorale C na Congo Brazzaville toza na Gaki toza na Jijiki toza na OSK l'orchestre symphonique mbangiste e bango tokobenga bango bakoya koyebisa biso à ce moment là tokoyeba différence ezali entre Gaki na Jijiki tokoyeba différence ezali entre Gaki na Mwanganisa ya Brazzaville. Donc biso émission na biso ezali pote totuna mituna bayebisa biso voilà. Et natango wana bato bakoyeba ko découvrir les différentes chorales oyo et koévoluaka au sein de l'église congolaise. Est-ce que bande qu'on a biso ya jeteki pe baza concerné? Bien sûr, voilà parmi les questions parce que appellation wana jeteki peut-être exactement la confusion mutu bazali jeteki qui veut dire groupe théâtral kimbangiste. On a ni bayembaka biso te bato tokoloba bango ne bakoya ko expliquer biso. OK, on a nini bakoti na domaine ya nzembo alors que appellation na bango ezali dénomination na bango ezali jeteki qui veut dire groupe théâtral kimbangiste esengeli basala ka théâtre mais leto koma mona bayembaka bakumisaka nzambe banzembo na bango kutu eza mingi banzembo ya matei. Voilà, donc chanson, cantique prophétique. Isakana jeteki, donc pourquoi approcher bango? Tout sur la bango, baye bisabiso et jeteki et bandit tangonini.
ikambami na nani bakambi na ngai liboso et papa dengenda alobani mpona jiteki papa simoki mankangani alobaka nini mpona jiteki. Merci beaucoup bandeko balandi na koliki ete bayembi bozali mingi boza branché boza wana na ntina kolanda biso pamba te toyokaki déjà son na oyo bombino botalaki toyokaki mingi bozali wana ndakisa na Singapore na esika onga nazali kuna nayokaki ma mélodie la maman sociale alobi ke nalandaki bino ya solo na kozalaka toujours wana na ntina kolanda bino pamba te eza émission moko kitoko bamama Mariam Tulomba bamama Belange toyokaki bino toza wana toza na posa ya soutien na bino na ntina ete émission oyo eyeba kokende liboso ya songo toyoki ete bandeko na biso ya jeteki bango mpe bazali concerné raison pour laquelle tokosenga na technique botiela biso nano oyembo moko ya bandeko na biso ya jeteki na ntina ete bazali kolanda biso bayoka lolenge kani bandeko na biso bakoyemba. Soki te
mingi na réalisation na ntina loyembo bosi kopesa biso na ntina bandeko na biso ya groupe théâtral Kimbangiste. Tolobaki ete tokokota solo na kati ya badetail te parce que ils se savent mieux, donc bango nde bakoya koexplike biso comment que babandaki jusqu'à ce que bakoma na niveau ya koyembaka. Papa Fabien Lumingi nazongela yo lisusu ya solo na yokaki lisolo moko na kati ya paroisse na ngai parce que moi je suis de Kingawa te papa révérend moko na kati ya grande chorale des dirigeants révérend Ngoyi asali voyage na bamboka na biso ya kote ya Équateur. Akomi kuna na mboka wana chorale des dirigeants ezali te ye aza na kati ya chorale des dirigeants mais kuna ke chorale des dirigeants ezali bayambi ye tala bolingo oyo papa adenge na kuntima atikelaki biso remède na kati ya bolingo wana bayambaki ye malgré chorale na ye ezalaki te kasi na masolo na bandimi ya mboka wana atuni bango pourquoi chorale ezali te nde réponse baye kopesa ye ezali nini ezali na papa moko ya lekaki mpe wana ayebisi bango ete chorale des dirigeants ezali ya lingomba te nani bakorale nyonso na kati ya lingomba bon la plupart des chorales ezokosuka na ki mais la grande chorale des dirigeants eza na ki te papa Fabien okoloba nini na bazali kolanda biso. Merci maman Laurence, voilà tomoni ete l'émission devient de plus en plus intéressante parce que tolobi émission oyo ezali ko traiter makambo etali ba chorale na biso. Cette question, un bon nombre de gens se posent cette question. Kati Lingomba. Ah. Mais j'étais qui? Koreki? GG qui? Faki? Ba groupe na biso et suka kami na ki. Mais pourquoi la chorale de dirigeants azana kombo na ye suka na ki wana te? Azui ki wana te, c'est-à-dire pour eux ils chorale à Lingomba te. Voilà. Donc tozali koloba ete biso tozali habilité te, tozali en mesure ya kopesa réponse na mutuna wana te. Maman directrice ya chorale de dirigeants kansi azolanda biso. Papa Guilain Mayeso bazali kolanda biso ya prometaki biso ete bakoya na émission oyo pe tombeka ko souffler bango par rapport à question oyo balobaki bakoya ko expliquer yango. Donc ndeko na biso ba téléspectateurs bameka ko garder souffle na bango bakozwa réponse na bango. Nous espérons par rapport à cette question chorale de dirigeants ona nini kombo na bango esuka na kite. Maman Laurence omoni raison d'être émission na biso. Donc pour répondre aux questions qui concernent nos chorales. Maintenant mingi papa Fabien et puis ndeko balandi toyebi ete na kati ya Lingomba Kimbangiste chorale na chorale ekozalaka na style na yango ekoyembelaka. Chorale na chorale eza na style na yango ekoyembelaka nde toyebi mpe chorale na chorale eza na mosala na yango ekosalaka na kati ya Lingomba. Chorale na chorale eza na date na yango ekokendaka Yerusalemi ya nsika nkamba na ntina korenforce misala ya botongi Yerusalemi. Papa Fabien Lumingi olobi nini na ntina etali bastyle ya chorale na biso. Maman Laurence ndenge tolobi papa Simon Kimbangu ayaki na Lingomba na ye lukaki ete maye papa Simon Kimbangu ala nzambe nzambe molimo santi donc awuti na likolo akiti na Lingomba na ye bokonzi na ye lolenge ye azalelaka na likolo. Voilà, ozali moyembi. Donc ba chorale oyo tomona kati ya Lingomba ba chorale oyo tata Simon Kimbangu ayaki nango. Na émission passée toyambaki ba ndeko na biso bana nkamba chanson surprise oyo tosengaki bango là ya église Kimbangiste te. Moi je l'ai appris chez les catholiques. Ah bon? Na keko yemango susu na école protestante, donc chez les catholiques quand j'étais encore sur le banc de l'école. S'il vous plaît papa. Oui. Na kati maloba parce que na une question surprise
epai wapi balandi na biso bayoba kosepelaka na émission eye batuni ngai chanson surprise oyo papa Fabien Lumumba asingaki na bandeko na biso bana nkamba ezali ya lingomba to mpe ya lingomba te vraiment nga moko na milobelaki nga mais nzambo wana toyoka yango mingi na baekole toyekola yango toyembaka mais origine nango vraiment nga moko na mituna te euta wapi papa Fabien bandeko bazali kolanda biso bayoki nzembo wana na bana nkamba pesa eyano eyebana ezali ya lingomba to mpe ya lingomba te ndenge tozalaki koloba yango ngai na yemba yango na école l'école primaire nanga nasali yango chez les catholiques et na la secondaire je suis allé chez les protestants donc partout ici na leka wana yemba nzembo wana même si nakendaka aussi c'est là na ba école conventionnelle kimbangiste mais chez les catholiques et protestants nde toyemba nzembo wana alors nzembo wana église kimbangiste ou non non tokoloba te ezali cantique inspiré na église kimbangiste donc origine nango esika totangi wana mais soki papa conseiller direct papa André Mbenza asengaki na chorale ya bana nkamba bayemba ngo po majorité soit quasi totalité ya bachoris ya chorale wana baza les anciens élèves ya nkamba donc bango mpe bayemba yango bana kelasi ok donc batanga na nkamba papa André Mbenza atanga na nkamba ayebi nzembo yango e bango wana bacollègue na bango batanga esika moko nde abengaki bango ok mais leson eza na kati ya nzembo nde yango ezali important mpona biso nini oyo tokotire comme leson na kati ya nzembo wana s'il vous plaît papa ok réalisation tosengi botiela biso nano nzembo wana ndenge bana nkamba bayembaki yango botieli biso yango mpo papa Fabien bakopesa conclusion donc leson oyo tokotire na kati ya loyembo wana. Savez-vous ce qu'il y a un? Savez-vous ce qu'il y a un? Il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Savez-vous ce qu'il y a deux? Savez-vous ce qu'il y a deux? Il y a deux testaments, l'Ancien et le Nouveau. Il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Savez-vous ce qu'il y a trois? Savez-vous ce qu'il y a trois? Il y a trois personnes en Dieu. Il y a deux testaments, l'Ancien et le Nouveau. Il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Savez-vous ce qu'il y a quatre? Savez-vous ce qu'il y a quatre? Il y a quatre évangélistes, il y a trois personnes en Dieu. Il y a deux testaments, l'Ancien et le Nouveau. Il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Savez-vous ce qu'il y a cinq? Savez-vous ce qu'il y a cinq? Il y a cinq commandements de l'Église, il y a quatre évangélistes, il y a trois personnes en Dieu, il y a deux testaments, l'Ancien et le Nouveau. Il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Savez-vous ce qu'il y a six? Savez-vous ce qu'il y a six? Il y a 6 jours de travail, il y a 5 commandements de l'Église, il y a 4 évangélistes, il y a 3 personnes en Dieu, il y a 2 testaments, l'Ancien et le Nouveau. Il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Savez-vous ce qu'il y a sept? Savez-vous ce qu'il y a sept? Il y a 7 sacrements, il y a 6 jours de travail, il y a 5 commandements de l'Église, il y a 4 évangélistes, il y a 3 personnes en Dieu, il y a 2 testaments, l'Ancien et le Nouveau. Il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Savez-vous ce qu'il y a huit? Savez-vous ce qu'il y a huit?
il y a 8 béatitudes, il y a 7 sacrements, il y a 6 jours de travail, il y a 5 commandements d'église, il y a 4 évangélistes, il y a 3 personnes en Dieu, il y a 2 testaments, l'Ancien et le Nouveau. Il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Savez-vous ce qu'il y a 9? Savez-vous ce qu'il y a 9? Il y a 9 cœurs d'ange, il y a 8 béatitudes, il y a 7 sacrements, il y a 6 jours de travail, il y a 5 commandements de l'église, il y a 4 évangélistes, il y a 3 personnes en Dieu, il y a 2 testaments, l'Ancien et le Nouveau. Il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Savez-vous ce qu'il y a 10? Savez-vous ce qu'il y a 10? Il y a 10 commandements de Dieu, il y a 9 cœurs d'ange, il y a 8 béatitudes, il y a 7 sacrements, il y a 6 jours de travail, il y a 5 commandements de l'église, il y a 4 évangélistes, il y a 3 personnes en Dieu, il y a 2 testaments, l'Ancien et le Nouveau. Il y a un seul Dieu qui règne dans le ciel. Merci beaucoup na réalisation Papa Fabien okoki kopesa biso conclusion ya loyembo ye bande kona biso bana nkamba basiki. Ok, nzembo oyo ezali ba question etuna. Savez-vous ce qu'il y a? Est-ce que boyebi ete nzambe azaka moko? Savez-vous qu'il y a 3 personnes en Dieu? Et ainsi de suite. Si tu as la 9e question, batuni, savez-vous qu'il y a 9 cœurs des anges? Donc, on a 2 ou 3 questions. Savez-vous ce qu'il y a un? Oui, nous avons un seul Dieu. Raison ya liboso oyo papa Antoine Benza a sengela kinzembo wana. Biso to ba église ki mangi ba église ki mangi soyembi nzembo wana. Ba o bazo boya doctrine oya biso. Doctrine abiso ezali tozali kondimela la Sainte Trinité. Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Est-ce que tu yebi te Saint-Esprit aza nzambe alati nzoto ya mutu? Esika ezali wana nzambe aza moko. Donc bango basato baza na nzambe moko et bato misato. 3e personne maintenant problème eza wana. 3e personne. C'est là où se trouve le nœud de problème. Lelo yo obandi mela nzambe molimo santo. Et tata semo kimbango, voilà problème ici que zali. Et ba choral na biso nde ba message ya kana nzela ba choral. Ezali ko yemba denge tolobaki la fois passée était la voix est le premier instrument musical. Ah, le sako papa Ngombe. Voilà. Papa Mek Ngombe. Yenda maestro. Pour la musique. Ok. Non, merci beaucoup Mbuta na initiative na yo na kata grande chorale des dirigeants. Na mayo salaki na tina ko former penja bana. Na sine te baye ba ko kitana bino. Moi tant auto zwaki wana, to zwaki moi pour repesa ki biso penja ezali matondo mingi te zone soka na bino. Donc tozali ko loba la voix qui est le premier instrument musical. Et tant tozali ko yemba tolanda kaka mélodie te wana papa senga kabiso le fond le message oyo yemba na ba chorale na biso ni tolobi ba cantique inspiré o tata nzambe azali ko tinda message banjelo ba ko pesa na biso. OK, donc le 9 cœurs des anges na lingomba na biso toza ba cœur. Donc voilà ba rôle oyo ceux qui t'ont anticipé peut-être que tu na biso mutuna wana ba chorale na biso salaka na kati ya lingomba pona ko yemba et ezali ko enseigner ba nzembo wana faut ezala na fond, c'est-à-dire les messages qui enseignent le message oyo uti pa tata nzambe azali ko pesa biso na ba nzembo wana ba nzembo na biso yembaka ezali ko talisa ite tata Simo Kimbangu azali molimo mo santo.
matendo mingi papa Fabien toti kolanda yango ke na kati ya banzembo tozokaka kaka mélodie te mais le fond toyeba mpenza nini ezali kolobama pardon na kati ya nzembo oyo esengeli na biso kosala tosaleli oyo esengeli na biso kobomba mpe tobombi yango lokola papa Fabien awa tozali komona lelo na kati ya lingomba toyebi ete ezali na bachanson bacantique eza inspiré et puis bacantique d'animation toti komona bandeko na biso ya koreki bawuti nkamba toyoki chanson na bango ya animation eyaki mpenza na vuya makasi bientôt la grande chorale des dirigeants bandeko na biso baanimateur na kati ya grande chorale des dirigeants toyebi te lolenge nini bazali komibongisa mpo na yango papa Fabien yo lobi nini? Oui, Mama Laurence, tozali na kati ya lingomba. Ndenge tolobi, lingomba ya ntoma euta na lola. Manso ye moko tata Simo Kimbangu nde abongisa yango, alobi banzembo na biso tokobanda kozwa yango, pamba te baboyaka kopesa ye banzembo. Banzembo toyembaka oyo eutaka likolo. Mais banzembo ya animation oyo eyaka, inspiration eyaka d'une manière différente. Okolala pongi oloti vision okozwa nzembo okoyoka banjelo bazali koyemba na mato ezoyoka penza ba animation wana composition ou quoi biso kokota na kati kuna penza te. Mais il y a des cantiques oyo ezali ba cantiques ya liturgie peut-être esika tokolobela yango wana ba cantiques nini esengeli koyemba na kati ya liturgie pe oyo ezali ba cantiques d'animation d'ambiance pona esengo osepela donc yango nde toyeba kosala choix. Question peut-être bato ya censure po ete biloko mosusu ekota na kati te toyebi te mosala nini bango bakosala totindi te me bango bayebi mosala na bango basalaka bazosala yango to bazosala te wana biso tozali kotala mingi bakorale na biso ezali kovivre ndenge ni émission na biso yango. Donc, nous avons les cantiques inspirés et les chansons d'animation. Inspirés, bah chansons d'animation, on les appelle inspirés vraiment bah oh bah zoakayango nde ba koyo koyebisa biso comment zula ki animation wana. Alors, ningo lobby la grande chorale des gens ezali ko se préparer pour te ba kenenkamba ba kena animation ndenge bandeko ya koreki bazaki na animation. Oui, animation na bango kimona meso mona ki na nkamba di 2 heures. Ndenge bazali kobenga koreki mikolo bido donc ezali na cadre ya animation mama. Ok, merci beaucoup papa Fabien Lumingu. Donc c'est-à-dire ba chorale na biso na kati ya lingomba eza wana kaka mpona koyemba te mais aussi koaccompagner misala ya lingomba pamba te lingomba mono monsantu ezali lingomba ya suka na kati ya mokili esengeli yango etongama mpenza na banorme oyo esengeli pamba te mokili mobimba bazali koya pa na biso raison pour laquelle papa awuti koloba ngo bandeko na biso ya koreki basali likambo moko ya makasi mpenza oyo emonani na miso ya bato ya solo bandeko na biso longoni ya mingi. Papa Fabien Lumingu, chorale na chorale ezali na mosala oyo esalaka na kati ya lingomba à travers ba cantique inspiré oyo epesamelaka biso ezali na ba cantique mosusu ezalaka ba cantique ya koyemba na tanga te. Est-ce que okoki kopesa biso exemple ya cantique moko oyo ezali mpenza spécial, donc un cantique, les cantiques spéciaux, des chansons spéciales na kati ya lingomba? Mama Laurence eloko wana senge tolobela ngo tango batelemisaka tata mokonzi ya bule nzembo banzembo ye mamaka lutale bandele to iya utosundila nzembo ya lokumu mpona kopesa tata mokonzi ya bule lokumu na ye. Ese nzembo wana koyemba ngo kaka bongo koyemba ngo avec respect et honneur. Eza nzembo oyo epesaka tata mokonzi ya bule lokumu. Nzembo oyo epesaka baconseiller direct lokumu. Eza banzembo koyemba bongo te. Eza banzembo tokaniselaka bapasi ya batata na biso ntango ebandeli ya mosala oyo ebandi banzembo bayembaka. Eza banzembo koyemba ya kokende kobakisa maloba na kati d'ailleurs epekisami ete banzembo na biso tokobakisaka maloba na kati te tolongolaka te
Kanavotu kangama. Kangama. Etunaye ongako. Ok? Détermination. Soki bakokanga biso, bakanga biso tozana bobangi te. Ntango zo yemba yango, yemba ngo na respect nyonso. Silwa nzambi ukansila muki mwana kiame soki lelo ekoma ba chanson d'ensemble mais yemba makana na ba cœur. D'ailleurs maman ba cœur netolo ba au cœur de nos cœurs lelo ekoma ba chorale na kala ezali cœur. Oyoka batata biso mwana biso babana benga biso bayembi bana cœur. Cœur oyo ebanda ko yemba na tango tata semo kimanga zo banda musala cœur wana ezali ekoma na kombo na yango lelo to bengelaka peut-être to koyeba yango wana wana ko révéler yo yango bengi ko hale Yerusalem. C'est vrai. Bakoya ba expliquer biso yango wana ko pesa déjà goût na bande ko balandi chorale Yerusalem nde batikala na authenticité. Hein? Authenticité. Donc tata semo kimanga alinga banda musala na ye il faut cœur et yemba. Bana cœur faut bazala au cœur de nos cœurs. Kozabino penza te tango molai pamba te to lobi pe moi mingi déjà kasi na mwa muke otozi o mokolo malelo to kobosana te ete biti ya émission eye ezali bongo na ntina ya bayembi na kati ya lisanga ya bayembi koyeba lolenge kani tozali kosala mosala na biso lolenge kani tozali kozwa importance ya mosala eye biso tokosalaka tokoyamba mpona biso bakorale ebele pamba te tozali na yango mingi na kati ya lingomba kimbangiste kasi tobosana te ete tozali na posa ya baencouragement na bino pourquoi pas baconseil na bino na ntina ete mosala yango eyeba kokende liboso mpe kosalema malamu lolenge oyo conseil remarque suggestion nyonso wana ekozala bienvenu po ete toaméliorer esala na biso. Voilà mosala mpenza etambola kitoko pamba te susi na biso ezali ete na biso na bino tosala malamu mpenza mosala oyo nzambe na biso asi kopesa na biso na ntina ete toyeba kozula yango lifuti mpo na ngai yo mokolo malelo nayebisi bino balandi na biso ete tokutana na mbala ya nsima na kombo ya tata mwana mpe molio moson toye liboso na bino bandeko mpona kopesa bino sango ya émission monene au cœur de nos cœurs. Émission yango ekolobela mingi mingi basanté ya bakorale na biso nde tozali koinvite biso nyonso bana ya koreki bana ya dirigeant GTK ainsi de suite biso bonso toyebaka na kolanda émission yango mpe participation na biso na kati na émission ekosala ete toyebaka basanté ya bakorale na biso. Naza kobenga bino bandeko na ngai bakimbani te bajeune bamouvement boya kosabone na émission na biso au cœur de nos cœurs. Émission na biso au cœur de nos cœurs. Kusana yaka pembele singa lokola linga koyemba. Sabone na émission au cœur de nos cœurs. Moussa toza kosala ezali mpona kopanza sango ya papa Simon Kimbangu à travers le monde. Yango na invité bino bolanda émission ya kitoko oyo eza kobanda mikolo oyo bokosepela na yango bokozala desite biso nde foto te ya mokili à travers la musique parce que koyemba ezali mpe kobondela mbala mibale. Yango nasengi na bandeko bolanda émission et puis tosunga émission na biso po toyeba mozindo ya ba inspiration ya ba mouvement na biso. Donc GTK Gaki ainsi de suite ba grande chorale de dirigeants ainsi de suite ba mouvement nyonso bokozala desite na émission oyo papa Simon Kimbangu kiangani apambola biso nyonso. Sisi ni bantu bana batete ya dirigeant tunabika mwebete mukue mupate émission au cœur de nos cœurs. Ile émission itatusaidia sisi bote juu ya kupata evolution ya makorali yetu inevoluwaka nje, makorali yetu ikuna fonctionner je, makorali yetu ilizaliwa je. En tout cas tunamita mwe bote kupata hii émission. Sisi balanga nzembe tunaimba, tunafurahisha eglise. Bantu bote bakorali yote naimbaka. Kama munapenda mpate evolution yayo, ikuna evoluete, mukue ku émission
au cœur de nos cœurs. Biso bandeko na bino ya gaki tozali na sengo ya koyebisa bino na tina émission au cœur de nos cœurs. Émission wana tozali kolobela ba mouvement na biso koyeba ndenge nini ebandela lolenge nini esalema pe na ba fondateur ya ba mouvement na biso oyo nyonso tozali na kati ya lingomba ya tata Moïse Musantu. Biso bandeko na bino ya gaki tozali na sengo ya koyebisa bino ndenge moko na bandeko ya koreki jeteki dirigeant pe lingomba mobimba tozali na sengo ya koanonse bino na ntina ya émission oyo. Émission oyo ezali non seulement kolobela bakonga na biso kasi kopanza pe sengo ya tata mokonzi ya bule pamba te balobi koyemba ezali kobombela ya mibale. Donc tozali koyemba tozali kopanza sango ya tata mokonzi ya bule na mokili mobimba. Bandeko bolanda yango na bokebi nyonso pe bolanda yango mpona fierté ya église na biso ya ba mouvement na biso pe na bisika biso oyo biso tozali. Ngai deja nakobanda kolanda ebongo yo olobi nini otikali kaka ndenge wana en tout cas vraiment ezali mpasi mingi yoka biso.